D. Wenge eza D, BCBG maison mère. Moto atikala siko na drapeau ya Wenge, c'est Big Boss le roi de la forêt Werrason. Na biso banzoi bakomi ntina mai. O na kati ya Brazza bakobimelo na kano bakobeta yo. Banzoi bo tozobomba banzoi baza pende ya biso ya Wenge. So olingi omona banzoi te kofinga no biso te mpo biso tofinga bato te banda na ye nafingi moto banda aliki na te bafingi moto suspension. Bafinga bino pourquoi? Te bafinga bien kasi moto te babambaka libanga na manga otela tobeta 7 jours de la semaine na biso album moko teleki yango zenga luketu DJ générique na biso ti lelo ezomela kaka sikoyo balobi bon tokende bona style ni monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Bon, nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika. Bienvenue dans votre chaîne internet qui vous suivez partout dans le monde, Congo Température.tv avec Katsavo étoile filante, la Barbara de la presse. Hein. Ah, bah, biso esimbi te batikaka donc yo lingo komisanga limité na koka te donc faut botikanga na s'exprimer quoi. Ah, toza na kati ya maison mère toyotala bandeko ya maison mère bautaki na matanga sikoyo matanga esili toyei kosola toza na moko ya bamusicien ya Werrason toza na Hugo Saint tomeka kosola na ye kodécortiquer na ye par rapport ya par rapport nde eza kose passer. Quant à moi, je les salue déjà. Bonjour Hugo Saint. Ouais, so esimbi te batikaka. Bonjour maman. Santé ni ça va ba rouge kaka na ba kite concordé. Nayebi biso so moto nasepeka na eloko mo banda nano ebandeli so esimbi te batikaka. C'est ça. Et voilà, bouta kozala na matanga ya ADT biso pe tozalaki na to assistaki. Mais na sima ya liwa na ye, avant liwa na ye noki elobamaki déjà ba n'importe quoi bato balobaki ebele ebele ba misusu bakebisanaki ekoma ti olakisa na misala. Eza di ya quoi? Baye balobaka belobi bakoloba bayebi ntina te. Oyoka te toyemba ngo. Mokili emesana nango koloba mais problème te. ADT pe ya sonam azalaki moko ya biso, coach, parent, vieux, grand frère. Donc azalaki ebele mpo na biso. Azalaki mpenza ebele mpo na biso. Lelo ne plus. Tolobaloba te, tokondane te, totyola te, tojuge te. Po mowei bajugeaka ye te. Nalobi yango trop na bamicro na bino. Moto so akufi mpo na nga azwi bonheur. Moto so akufi. Moto akufi na 2 ans, moto akufi na 3 ans, moto akufi na 50 ans, moto akufi na 120 ans. Moto abeti libako akufi. Moto akufi na maladie, moto batie mbele akufi, moto akufi na masasi. Nyonso tobengi yango nini? Kufa ya liwa. Et puis maître ya temps pe ya circonstance eza Nzambe. Yo so bando lobake babomi ye, basali ye boye. Kasi moto asalaki ya tuna ona abomi ye. Seke Nzambe. O Nzambe pena kolinga yo mutu na ye oyo asali. Atie pema na ye. Oyo baloba Bible lobi asala biso na image na ye. Andima bazwa ye babomeli ye moto. Donc pe asona ma de tenki po ye oyo elekisi eleki. Topesi ka lokumu na Nzambe. Ok, voilà, merci. Tozo koba toujours na kati ya émission na biso na bosante maman Rosette, hein, maman Rosette la Rose. Ah na kati Allemagne na pese bambote ya trop, ah, sans oublier balobi Henri Modogolongo dans Kalaming tazo za déjà na biso pourquoi pas ah, ah, aussi à Jures Mabiala de London. Ah babiba na Londres nde makambo Stone Mubi, ah, Jerry Mukuba, ah, boss ya first class na yolo donc ba gros bisous. Ah, et tant que chef de discipline ya maison mère, mais discipline en haut tout monde ozo pesa te po maram na bino komo ma trop libanda ba mo finga bino makasi. Discipline en haut, expliquer ngano discipline elaxini. Bongo discipline na ngai fona sala ngo tina ba papa bato ba finga libanda. Non, yo bi oza chef ya discipline na kati ya maison mère, mais oko si o discipliner bango, bango nde ba yoka po buzo be malibanda te. Na bimisi buzo ba libanda. Mais o bango moloba po na bino na wenge afingi mutu libanda. Banda tokufeli. Aza te. Biso nde bamesana kofinga biso. Discipline na ngai eza nazo discipliner le musicien. Tenue non conforme. Faut être à temps. Na jour à répétition. Moi ndeti bazo tia instrument mais au moins ba musicien bavandi vandi. Les autres lakisa que discipline ezosala. Donc tokomi à temps. Donc nde tokomi biso tout une heure avant répétition banda. Soki ndeko abala ye caméra omona bazo installer instrument mais ta ba musicien nde bavandi vandi déjà. Ezolakisa ke discipline ezosala. Wana kosangisa te discipline parce que soki nabenge nazo discipliner Congo, musique ya Congo ah wana ngo condamner nga po ni bafinga wenge. Nazo discipliner ba musicien na biso ndeti boye musicien moko tomona leki na te va finga moto. So aleki na te va fingi moto suspension. Comment finga mno pourquoi? Te ba finga bien. Kasi moto te babambaka libanga na manga hotela. Te tobeta 7 jours de la semaine na biso album moko teleki yango zenga luketu DJ générique na biso ti lelo ezomela kaka. Siko babi bon tokende bona style ni. To banda siko koya boye. Or l'état boya boye biso pe tobongisela bango formidable. Or tobenga o casquette donc tolatisa bango siko na mutu fobo. Bolingo misa formidable po bomoni déjà ba misusu eza na kati ya marché to ndeni. Biso tobimisa kutu fort, tobimisa 7 jours de la semaine. Tant tobimisa 7 jours de la semaine si je me trompe pas, wana maestro Fabregas abimisaki Zigida. Hein? 7 jours de la semaine eza kaka maestro oyebisa soni. Ozana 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 ye. Zoyemba. 7 jours de la semaine eza kaka misusu nini? Nzoto ebina te. Lokolo ebina kaka. Soki tobi toke na Robinho, abimisi combien déjà? Noir et blanc. Jouer les ballons, lelo lipeka. Ozo comprendre te que toi na retard ba match, mais toi na avance à 100. Vite azui coupe pour nini, gele. Pardon ngolo bani ya bango ezo kata na vent ya bino. Na zo na bite ezo kata na vent. Na lakisi kaka ke lelo so batie lokolo ya Fabre ba ota 7 jours de la semaine moi kaka bato babinaka faut zela 7 jours de la semaine ke batiango bato batelemi te. Ah monto nango mokita wana toye susu. Biso toyaka biyaka yaka te na marché. Biso toyaka biyaka yaka te. Lelo balobi président Bemba ye azokamwa biloko nini azokamwa jana aish azokamwa na baorchestre mosusu nano ebwaka te. Ozo comprendre makambo eza ebele. Lelo babe azokamwa manyoko frite elimwa spaghetti na mbwengi eza te. Lelo baojana lelo fleur ya sute matanga bango meme ba jus bakare ko ba taxi komi couleur jaune transco ye ozo comprendre bato kamwa makambo eza ebele. Donc na biso eleki kilo neto na minute oyo bana poto balingi makambo oyo nde ozo comprendre. Donc wenge donc mikolo toye na eloko moko boye wenge chez nous. Donc wenge eza epa na biso donc toza siko à l'aise tozo calculer système ya calculatrice totali pam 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 égale combien o epesi biso 11 allez toke. Scolaire bozobimisa formidable faut boyeba pe ba première classe eza ba école pe ezali ezobeta na marché faut se préparer. Eloko ebeti te moto acontredire nga aza te eloko ebeti eza te donc bakoki te. Igo sente to boya na ignorance te nga na totambolaka tobimaka ezobeta quand même. Oza bon lokola nga no tobimaka tokende na lokwa télé réalité tokende nango tokoma nga journaliste na tuna ba question ozo répondre. Po mona début le bagage ozo simba te fotika. Question ezo simba te fotika ba question za yanga ba question. Ba na crime biloko ebimisika. Tenga dans cette émission, eza lokola nasali pe promotion na bango, moi je fais mon travail dans ensemble. Olobi totambolo yoko olobi nini na micro? Mais toleka na nzela ti oki pe classe beti eh nini eh. O nini yango ba biloko tozoloba problème te. Pesa nka crime. Dans ton dimara formidable. Formidable na yete zela tango oyoka na miso fo ndima ne il faut ekota ye. Diemba. Nzungu na moto problème te. Nzoto ebina te. Lokolo ebina moto eza cri. Tozoyoka pena ke na danse. Lelo he tokobina wapi nalipeka. Est-ce que na boya yango? Te nalobi est-ce que na biso ke nayoki yango ezwi au moins epesi ti. Oba epesi danse yango ezwi na cri. Tozoloba mambo ezopesa. Po ositele nga de kombo na bibo po problème te. Babeta musique na bango bien mais babi bo piso babwaki. Bon, yo te. Tout balusa micro et pas caméraman. Abongela biso cri moko. Eh, yo mobwa. Nazoyeba te. Tilo na comprendre donc tak tak pa kankan. Ba eh tout. Eh ba. Nazo comprendre yo, na comprendre te. Ozo comprendre? Ozonga na micro no asoyi formidable ebimi. Olobaka boye mpe toya ebandaka malembe malembe ti tomesani mpe na ne 7 jours de la semaine ti lelo générique ezoleka yango eza te. Parce que nga naza yo kozuna catcheur américain 4 fois champion nabangaka motu te, nazoyebisa yo moto azokokaka aza te. Banda totia 7 jours de la semaine wana imene ne zenga luke tulutala ye na nsima bakwiti abebisi mame apanzeli ye apanzeli ye vérité Ali Maimona rumba ni eleki Ali Maimona. Et voilà, merci beaucoup. C'était tozonga nano mukie. Tozonga nano mukie pour la biso ba journaliste ba bi so koti na maison mère ofingi journaliste ba njoy bazano za kobeta ma pourquoi bosala bo? Mais tosali idéologie moko boye oyo ezala te. Po to rééduquer sikoyo bato. Banzoi sikoyo bakomi monde entier, banzoi bakomi ntina mai. Oh nazo ah nazo signaler déjà présence ya na biso Hubert Diatabao. Assistance na esalinga bien. Via Koti. Grand frère ya libote ya famille. Via Hubert Diatabao. Na biso banzoi bakomi ntina mai. Oh na kati ya Brazza bakobimelo na kano bakobeta yo. Banzoi bo tozobomba banzoi baza pende ya biso ya wenge. So olingo mona banzoi te kofinga no biso te po biso tofinga bato te bana na ya na fingi moto. Bana to bandi no mission oyo. Titika yemba faire des millions zolanda nga Annette Dinga meya. Ye kuta lingaka te so na fingi bato akangisi nga ennemi. Ba Irène cri d'alarme zeli à la fraise azolanda biso. Namoni mama Claudie ba sœur nanga to à Paris. Mama Claudine Kinwa, Nelly Mosei, Mami Lolendo, mama Lolo Loris la congolaise. Ba mama mère nanga yeza na kini bon séjour. Dona Monica maman sociale. Guy Malela fils du roi. Bazolanda biso Rigen Paka, ndeko nanga Diesel la London City tie na tongo zui na tongo. Banana bande mission na fingi moto. Mais soki nene micro na elle mo maman. Bango basila bango bakoyeba mususu alinga kufa boye boye tala ba biloko ba lobaka. Beta ne musique na yo ha bato babina nde toyoka cri botika mbangu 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 bokima mbangu. Koyoka héritier kofinga Papi Kakol na émission ya kofinga Papi Kakol. Non, tobeta lisolo po elekaki mutu nyonso atalaki yango, mutu nyonso atalaki yango alandaki émission Papi Mboma ke aza lâche. Donc des fois aza na maison mère atikala ko diriger te po akoka ete ye kuta alekaki na ba esprit po azalaki sans esprit. Depuis ye aya maison mère aza na maison mère banda otya ye kutuka te. Tant que Papi Kakol chef na yo, tant que héritier pe confrère na oloba nini? Problème te. Problème te. Na biso tika bakomba bato. Tosolola ya mosala na nga na osala tofingi te tobeta lisolo. Olobi yango na français, loba yango na lingala. Pasi ezala moto ya bino mama na yo. Igo sente koko na yo. Ah, wana tobunda. Lâche. Tu es con. Tu es fou. En français, esali bien. Hein? Kakol, oza lâche. Esali bien. Tala oloba te biso totambola ke. Okabwana na mabe. Non, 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 même pas. Oyo mutu kolongwa, oke Wenge, wenge, bato balongwaka, bafingi. Bato mosusu mpe bakenda bafingi, mwa azongi lisusu. Oh. Mozongeli nini? Donc pour vous dire que ah, eza danger. Le seul orchestre moko misia longwa akenda zonga et peut compliquer la vie. Eza kaka je citerai le lingi totanga tokotanga. Eza kuna pas faire parce que orchestre kaka ba misia ba longwa ba longwa mo pena na finga ina zonga ezaka wenge. Ka Bercy muta zonga pas faire kozonga zonge soki lende. Ozo comprendre que ah eza grand libolo. Donc idéologie tota mona mikolo to finga te. Bobeta nde biso pe tobeta. C'est tout. Que l'heure bakenda bongo bafingi bino, après bozongi, condition nini bopesa bango l'heure bazonga? Condition eza te, ozongi ka l'échec, c'est le hiérarchie. Okomi l'échec, omwa mpenaki Ronaldinho akotaki sika, mais akomi ancien na yo. Po toyokaki mpe nani, Mao ayaka awa, arise mpe azalaka awa, mais tomonaka bango te. Baa na formation. Mao mpe. Baza wana na formation. Namona mingi Jenny Mao vraiment na rise. Baza na formation na badegole to eza formation nanu ti bon yeka mama ti na club, mama batia na classement ata équipe nationale ti fo bunda, fo pesa no makambo na baentraînement, opusi pene okati centre, batie mpe coup de tête ekotia. Sikoyo ntango opesa nao te. Babi, bon, babi, tobeta masolo ya bawenge mo moke na miniti oyo totika nango. Babi, Wenge Maison Mère na Wenge BCBG eza ka eloko moko, mais pourquoi biso bato tolingaka kokabola yango? Nani ayebisi biso ke soki Wera to Sankara lekaka afingi, afingi nani, par exemple Roger Ngando afingi Blanchard Mosaka, ke nde Wera na JB bakosola susu te? Est ce que Wera na JB baza na relation toujours ya bien to nde? Fabre Maestro alobi alingaka Wenge na ntina po ayebi. Nabosa mpe Wenge Motonia Tonia mpe eza Wenge. Te, ah. Eloko bato bazotelemela yango oyo. Kasi eza bawenge, mpo toyebaki bawenge El Paris, Wenge Tonia Tonia to. Wenge eza de, Wenge eza de BCBG Maison Mère. Moto atikala siko na drapeau ya Wenge, c'est Big Boss, le roi de la forêt, Werrason. Oyebiki Igo Sentoka mutu, donc yo olingi okabola Wenge neti kaka de. Nakaboli te. Wenge kabwana kala, nga mono akabola Wenge lelo. Te, mpo toyebi ke eza olongoli nini. Wenge Kumbela, Tonia Tonia, BCBG, El Paris, Wenge Manzengele, Wenge Ngaba, Tindika Tsakala. Mais nyonso yaka bawenge. Sikoyo na miti obendele evanda, ouais, ozo comprendre? Na miti tozwa deya bendele, totelemisa wana, oningana te. Donc fo tobetaka masolo mo baévolution. Ikose te, obeta nini? Ikose te, bana bazela oso na nini na lokolo mpo opesaka mpe danse. Ikose te, eh. Ok, merci, merci toujours. Bo continuer toujours kolanda, tozosola mwa moke. Donc babiso okutana moto ya mayele, masolo ya bato ya mayele ezalaka kaka boye. Donc tozosola toujours na Igo Sente. Igo Sente, tant que musicien et tant que chef de discipline na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, ah, Igo Sente, depuis obanda musique, en tant que musicien, en tant qu'artiste, musicien ni oyo ndimaka deux ou trois oyo oyebi ke non, soki musicien oyo vraiment oyembaka, ngai Igo Sente na sentant vraiment mwa bacharme na nzoto? Na champ, moto asepelisa biso, moto ana osepelisa biso na kala, frère Mete, tala ntina ngai nalingaka Kolo Yesu. Après frère Patrice aye, mino mino, so azoyemba, ozoka mwa charme esili. Te, nalobi te ke na bamusicien chrétien, nazoloba na génération na bamusike na biso oyo tozosala. Yo bandi sika lai. Bandi sika nga nabeti sola frère Patrice te, eleo na orchestre na frère Patrice, nga mpe na otuna ye makambo. Olobi na nga musicien nini oyo soki azoyemba oyokaka chair de poule? Et puis natuni yo. Ndenge na biso nde toza awa, est ce que zela papa na kati oyo te, na nde toza awa, est ce que makambo toso tel frère Patrice to tel frère? Natuni yo, na bachanteur obela yo momi, na bachanteur moto anda oyemba chair de poule ezobimisa, frère Mente sika, tala ntina ngai nalingaka Kolo Yesu, tala ntina ngai nalingaka. Yo na leader moko to chanteur moko tobenga Charles. Après ye frère Patrice. Sikoyo olobi soni na change susu. Change. Oseke 3 Café Rome. Oza kaka makambo. Donc wana wana olobi na Maison Mère, donc tobimi libanda te. Soki ti na Café Room ta, tondimaka bato ko tondima bima libanda ta moko. Babia Ndonga, mpe ya son âme. Ah, Babia, ah, Babia Ndonga o sango, Babia bakobelela na monde entier. Me ngai ndima na nga bato so na ye awa, namoni moto ayemba bien na ndimi, nake kuna na ndimi, na ye kuna na ndimi. Topesa chance na bato baoluka bachance. Ndeko na nga aza na cameraman, est ce que ngai naboyi bato? Obe na nga moko, frère Mente oboyi, frère Patrice oboyi, Café Room oboyi, Babe oboyi, nake cinquième, cinquième so obi 5 bazali na kobakisa. Ok, absence nini ya absence ya musicien nini alongwa na kati ya Maison Mère esala mpasi kokende na ye oregreta? Brigade Sarbati à la force qui écrase. Lobeso. Oh. Napesi ye mbote brigade Sarbati, donc bambote bisika aza ya trop. Brigade Lobeso, frère à moi, nazalaka na ye, mais olobi na nga moko. Lobeso, Lobeso frère na yo, mais azodéclare abi bofinga ye trop. Te, ngai afingaka te. Banda na bandi na micro nafingi na Na tosala émission, abi bofinga ye trop, donc aokoka te. Ngai te. Faut luka bato baofinga ye. Ngai afingaka te, ngai alobaka nde vérité, mpo naza yo kuzuna catcheur américain, 4 fois champion, batitre eza. Et voilà, tokomi oshite na émission na biso. Balobi bosabonner massivement na Congo Température, hein? Congo Température.tv, bozala de suite avec Katsavoka, la Barbara de la presse. Igo sente moi quelques mots na bato bazolanda, basalutation quoi. Oui, bato baolanda ngai, wenge yango oyo, wenge chez nous, bientôt la formidable joueur to reprendre déjà baactivité après avoir kolona ndeko na biso, frère na biso, grand frère, papa, conseiller, coach ADT Yanki Mpoi, Mister Live persona. Lelo tozongeli baactivité. Bana monde entier bazela formidable, eh. Bakosepela nde bamesana kosepela, parce que jusque là bato babeti, me babeti bagénérique oyo ezaki moto avai na kiti aopepa kitambala. Sikoyo générique oyo ebinisaka ezoya bientôt la. Napesi bambote na ngai na Titika Yemba, faire des millions. Napesi bambote na ngai na bajogo na ngai tout, Darcy depuis Londres. Napesi Soso, namoni Zadio depuis Égypte, Ley Matampi depuis Qatar, Benfort Kalaba Mazembe depuis Libanda, namoni Jonathan Bolingi Mpangi, Jonathan Bolingi Mpangi, frère à moi, namoni Joël Kimwa qui casse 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 Kasusula Kilicho, namoni Claudine Kinwa, Nelly Mosei, natanga de bakombo na bango, Mami Lolendo, Netadinga Mea, Netadinga Mea, mama na Idena Piano, Sino Morero Crechando wana mwana na nga, mon fils à moi. Donc batutu balinga na monde entier, merci. Ngai babi bosabonner massivement na Congo Température, bozala de suite. Donc baremarque na bino esalaka nga bien, bacritique na bino esalaka nga toujours bien, na ozela yango à ne pas manquer. Napesi susu mbote na Henri Modogolongo, babi ye bandeli mpe suka dans Henri Modogolongo, babi ba Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye, Kongo eye na mopepe ya sika.